Mais so yango za base rancune mais c'est que yebanda kola na quartier na pimela tam koko la lipate. Non. Après le billet on a azonga classe, azonga LD, aussi ça année pour un jour, faut comme numéro 1 à 2 ou ministre na mboka oyo. Et là que pour artiste fali pour pas kota na mboka. Faut yemu taper autorisation à côté de na beach. Mais bato na mitu na ba yebi ke za bongo, leksa bat na TV ndeni. Toko kosa bat mais conscience toko kosa te. Donc ata bat baleka télévision sur yebi ke za déjà bon so ba leka ba o sala. O amekanzo to mo mobaliti. Amo mobala mekanzo to. O kasi so esimite ba kope ebele, ba kope no sur la musique. Ngana na vena mo ze mission mon ke simba ta comment changer dans les châteaux. Ngapa na otanga leader parce que leader déjà. Ya ngana lobi ya loba orchestre ze yeto orchestre ze ya mutu mususu. Yeto musu va na se ba fantasme na ye. Orchestre ze ya mutu mususu orchestre na pe voyager makasi biso so to yebi. Ba beta pe ba concert pe play. Album pe bimi pe play premier volume deuxième volume pe yokani. Ceux qui bazaka na GT ndeni ba osala studio ba de premier volume de ba voyager ba keneti ba Moscou za de poto et chenge na makambo a directeur en marketing ngala pe na so tala biso so to ba jouer so to ça analyse te pour que ça bango ndeni évoluer atika pe ba print ne kona to loba biso to mama na tiso yo to na radio na mutu aya déposer tam sur ba bandal ba kiti so ba no bina na musique na kati conscience à mon père ils ont ratalité il faut mériter pardon nanga à sali pétro bah on m'a dit muto a souffrant na musicien et tant que c'est bandarate tant que c'est dans les néants ou des piliers orchestre oui parce que tant que c'est dans le lot tu vas taper sur chanter yo poko bima no orchestre ko ma misi za li pendant ngubate et belé pa bimit ba tuni ka pesa ça rentre la bête ça venir à 2 minutes na mine Dieu mbula bana ko kitsa basi tenso ba ibana na sara parce que la tira ba te kotu eza bango te kaba biso ke na la team te Diego ngaka zala Diego yemo ko tsa koma ki lettre obiso to tangi to mba tindeli chef Chali écriture à Diego aza mineur asa de na bana akina mwasi mo ka lekra na ba télévision asa de na bana vazo Sarah olongo sa mobile na musala oui est-ce mobile Sarah za mineur non à moins que moi si ba longo le temps so pe yemo c'est ba Diego na zana nga komi lettre na ça montre que ça na ba problème kati na ye mwana mboka nene ya mikolo to komekola ka lingala ndenge makambo ko kende bande ko bakolimbisa mwa mungongo eza mwa kokoso yo bibiso mikolo ba maladi o mipepe makambo belé mungongo na ngai soki mwa kokoso yango moni mwa mikolo belé na travailler kiti pona na pe na voix bande ko yoka na ngati na bari kuta ba kanse kuta bokono oyo ko tungisa mboka mais ngene ko taleza ngo yango ti donc tout ça wa naza pona répondre na nyosho and the combinaison na habité Hollanda qui live ya fali pour pas asa ki nande ko ikade yong live wana natala ki te to lo balika musolo natala ki penza te mais natala ki kande ba retomber na yango ndenge bato ko sala sala be mission alobaki bona mona ki sinjora ay ko sala sepeli ndenge ba limbisi en live mais live mobima na landa ki te na ko tala ka ki sinjora ndo azai ko sepeli après ce que 10 ans 13 ans après 13 ans le londe artiste El Rey Mago ay ko limbisa ye voilà wana on natala dès ki sinjora a sepela ki ndende ko na biso trésor congolais na habité dans l'accès que moi extrait trésor congolais à sepelité pourquoi avait fallu pas ignorer atanga ki senjora na Alain Zambé atangi kombo na été puis kolobani pour un kambwana bon le kolobani c'est likambo yo atangi kombo ndeko na so mobali wana to tukotanga kombo siko batangi kombo na été bakotanga kombo na net ndenge nini ya zaka liso mupanzi kuna te na F victime ya kali susu te ya zwa de ndela na mususu mais ki senjora pas à suster na F victime eza mutu na mutu niveau ya ranking oyo ndeko ki senjora salina artiste na biso artiste El Rey Mago eza ta mususu 13 ans ndenge pene ndeko mobali sali po ndeko mobali azaki mupanzi kuna e victime auto lo makala mingi te mutu kolimbisa mutu nene ya ngade na zabu na koza peta mso za babinemi 10 mais na limbisi ta msusu 4 msusu na boyi nanga na kokoza pe na fandi boy ta msusu yo salinga mabe ya koleka mais na limbisi mutu so salinga eloko muke
oh mukena to mona ngo batu musu batu ko basala ye mabebele alimbisa bango mengaka leloko mo mukena sali ezalaka motema ya mutu choix ya mutu yemo choix ya mutu so la la muke ya bikele longa na ko limbisa nene na limbisa yo nanga pe to tamola ka to pota na pe o tali pe to benga na pe lisu te me to benga na ka poza mutu choix ya mutu ndaza ezapa na batu musu pe potana na discussion mukeme bosola ka pe sute etikali pe bongo libela eza choix ya mutu yo ko obliger mutu te ke mutu ya kaka ke aba no alimbisa na yo no te yeko tabi alimbisa te aza a ignorer ye boyo kana power na générique power na 12e minute atanga kombo na pourquoi kiko ignorer ye chiko soki neti l'équipe asengi alimbisi et après siko au moins tena sika e pas sala ka pe ko sa pe malamu te musana e pe ko zo moi kotengama comment yo bazo limbiso place biso na bango tam stoyo po biso stoyo bi ke to se voler ba fast jet set na F victime yo kana kate to yebi ke bon bazaka na barando ko finga na makambe bele o to yebi ba bandaka les ba concurrence loyale mais to yebi te déborda soki ba limbisi c'est ko zonga mopanzo ko ya biya ko zonga te mais so ata pe ba limbisi to za peso déjà kuna te amona motema mabe ya fali pupa non akenda pa fali pupa na 7 na tongo 7h30 fali pupa bateli mesa a déjeuner abi fali ali tina suka benga ta ete bali ensemble kanda ola za ka bango ya fali pupa yango wana kali kula biloko ko lia ndie pesa ka longwa mais la vie tant moyenne de ko bala ngwa ko sa pe ba live ngwa boye pe din pas ne so comprendre te qu'est-ce que ça peut normal on t'a pi mela loko ko lia kala yo ko so ko lelo mais akino na en wana likola loko ko lia ya déjeuner fali pupa asa makamususu asa makamususu ozo sala eza ngba distraction otenko babongo te mutaza nzala ayepa na yo yepa na ngana pi mela loko na ngwa ko lia siko ko memanga la net nengeni biloko ngota mususu ngoko lo ebe loko zaki na kati abi mesa déjeuner yango ne mutu ya mais so yango za base rancune mais c'est que ye banda kola na quartier mo na pimela ta mukoko na lipate ça dépend non asa non ça dépend ya déjeuner non on dit elo mususu ngala yebi ndeko mobala na famille na yebi ye na yemo za na poto za pe na famille pasiki aza atona komona bo komona même na François le bongo et moi na mbalo ya kenda classe ya solo le biku dans azonga la classe na kanda wana na kozonga la classe kudo to entre guillemets ngana yebi na pona ko bomba ko tanga bakomba bateta mso aza pe responsable père de famille yena ya ndeko mobala na moko utaka poto ayaka asaka mingi loko zaka na kasavu pesi ndeko kuto so selo ba ne ko lala nje kikida te na simplicité voilà aza prêtre ba yemba ke la banzembo azape mutaza ba mapango azape bien donc aza la famille pas cité busco déjeuner ne ok pas bango abatinda classe mais comment na yepe boye na corpulence et l'accent kola bien mais pourquoi so linga bando kwisa eloko oyo aza game aza na ngwa bando kita yo ko ye o réclamer mutu mo apimela ka yo eloko mo be elekita musu 5 ans 6 ans to 7 ans mais la bise que c'est que amon aka na posalia biloko ngo mais voilà c'est que tam chose qui peut lika musu poko mo na yebe pa na bango ko lie mo na facilement atanga na bekoli ya bien so tali ya na ye wana o la so kutu yete binde ko ne o lika musu ndeti po so neti mutapime eloko o lia pa la bino bo na otam so ebele o na point neti ngana yepa na bo pesi eloko o lia ti pas dans ndako ata matembele te peut-être que matembeleza et peut-être que mon aki moi jambon moi saucisson moi fromage à gomme pas la bango ya kola nango te akola nango mais peut être bato ba yebi bango ba kola pe bien na pas cité mais siko pourquoi ceux qui ont bongo pourquoi regarder NK pour na déjeuner parce que ayo bimisango après 6 ans bon so bimisango après 6 ans tam yo motema no lo zo ta place o chabo lingo na yo longo la place o chabo lingo mo vanisa en mo bezana ngona tina te ya mutapimela ko déjeuner o vanisa na motema ko préoccuper motema no pourquoi pour asbabi ça les 37 minutes la 37 minutes l'artiste fait rigolo abdou sanzembo lelo alobeli ata fait rigolo muketa billet vine mobimba atala a surveiller ka fali pour pas de près pour akima été na mission pour la nuit pour la likama pe na contrat ni pe ba signer ba mi balé pour la likama pimela ka petit déjeuner voilà c'est les likam so ye ayebi na concernant artiste na biso na o tam so etungisa ka ye pour ça na likama déjeuner je ne pense même pas non après lobi yango
wana azonga classe azona LD aussi ça année pour un jour faut comme numéro 1 et deuxième ou ministre na mboka oyo ezalaki po artiste fali pour pas kota na mboka faut ye mutu apesa autorisation ya kotelemisa na beach ce qu'on a zolo baboy ntango yo koleka oza marketeur ya groupe moko songolo pakala seke mikonzi no baza seke kolo groupe wana azali ntango kosala biloko ya bomba liboso osali batiki ya mibale osali batiki wana ezokolukela patron na okimia te ezokolukela patron no problème mpo soki ngai naza boye soki neti travailleur na ya fingi ngai na basi teke yo oyebi yango seke yo nde ezotinda travailleur na fingi toza na besoin makambo wana nyonso te na bako même intervention nyonso tosalaki toza na besoin makambo nyonso te toza na besoin miziki na biso ezonga au sommet musique na biso ya kolala pesa ekanda bandeko mopanzi ya Fally Ipupa balingi konzima te ke bachaka Fally Ipupa na ndeko Fere bango balingi te nde bazaka wera jibe Fally Fere bongo bango mopanzi batia siko bango na nene bango baboyi na bango na Fere lukane mutu ne mususu bango baboyi ye ba bakoboya te mais bango pe nyonso pe wana pe mopanzi na pe mususu biso nyonso toyebi ke ebandaki bongo concurrence bango ezalaki loyal babimisi baliboma liboso esikendaki nde moko deuxième donc bango etikali bongo nde tozalaki mopanzi tozozwa papa na so wera tozwa papa so jibe nde ezalaki concurrence loyale et c'est bongo eza concurrence loyale obakoboya na neti na ndenge nini ezeke bato yebi ke image toyebi ya 5e génération soki 4e génération soki 5e génération toyebi ke soki totie 5e génération toyebi ke bato mingi bandongwanaka oyo baka na même point d'égalité à peu près eza kaka koto na koto bakoboya yango ndeni mais wana eza super musala te baboya ngonde ata bino boboyi mais ba fan ba melomane bayebi ke eza bongo ya lingi batafali baleka na tele bandima ke concurrence ezali bango mibale ya kolekisa bango pe na TVT wana eza lokwa zo tindika bango baza pe bana na yete mais bato na mituna bango bayebi ke eza bongo olekisa bato na TV ndeni toko kosa bato mais conseil toko kosa te donc ata bato baleka te biso soyebi ke ezalaka déjà bongo soki baoleka baya osala il est temps ya album na bango ezobima asala mosala pe c'est son meilleur de lui alakisa biso ndenge ni marketing ekendaka album na bango basali mosala ce sont des distractions nene non ye azotanga na ye po akoma na deuxième aza numéro 1 ya deuxième po un jour na vie na ye atelemisa Fally na beach bongo soki pe akompe na deuxième yango te po Dieu dispose abekokoma il fera tout soki nzambe adisposé mpe ndenge mosusu non nene omoni lolo aloba na vie ezala mwasi te mobali so bokabwani haine ezoka esika te haine eza eloko mabe bateka ye songo akufeyaki biso lekusu kaka na haine ozo comprendre nde bato babaka après l'amour c'est la haine topesa yango esika te leloko ndongo na amso ozobaka ekuna basali ye boye na f victime bapimelaki ye boye bazongisaki boye soki azwa ata mokolo moko ya komela ata koka outa na nzela f victime soit ata pe prêtre moko bolaka azalaki kuna akumisaka te conseil nini okoki ntango ndeko Fally Ipupa alobaka eloko ezangaka ndeko Fere Gola eza entourage ya malamu na makambo nyonso ezoleka na YouTube oyo keni mpe ntango awuti po to abini alembi toboma moto Robinho asali lokola se compare na Fere Gola keni mpe na ye agangeli Robinho abi jamais na vie okoki kose compare na Fere Gola mais après tout le monde ndeko na biso maka uza abandi susu kofinga ken pia na bazonso sur guerre conseil nyoko pesa Fere Gola na makambo nyonso ezoleka te makambo nyonso nga conseil na kopesa artiste na biso na munene conseil na opesa keza pour la musique ba makambo na bango ba groupe na ba entourage ça me concerne pas mineur na groupe na zate donc moto so tele makasa la guerre asa la rando afinga ayebe loko ni azoya koloba ba peksa bana mike ba peksa mikolo te si ba ta différence entre mineur na majeur ba yebi ke mutu so asali comme ça mineur tam so conscience invité majeur so asali likam tozo mona na bakaya ba viola so la na mineur faut ba kanga yo majeur ba ko kanga te pour la mineur azana na conscience invité ba mo tali conseil ya ko finga wona talinga te ba musique muso linga rekende na ndenga kitoko ya ko finga na ya ko loba wona tali bango so langage que eux ngana lobelaka ne pour la musique na biso tombola ka drapeau ya mboka na biso libanda lelo soki biso tokenda ba mboka muso libanda mo muto tuna Congo banotanga bakoma ba musicien so minene Congo JB Congo au moins que elakisi ke musicien atombola ka drapeau ya mboka libanda tout mon artiste so mususu awa beta concert mon Afrique du Sud
azwa drapeau na biso mboka lata na nzoto sale ningani pourquoi me mettre drapeau na biso tomba lokuma mboka musique na biso lelo tokende ba mboka biso ka bazo beta musique na biso ezo beta makasi mais lelo ba otanga ngo souci ndombolo a couper décalé o e utaki ekena plan de conso personnel ba DJ Rafat et utap couper décalé za ndombo o quand même rythme Rafat dans notre beta wana za ndombo biso to lali to ça besoin musique sur téléma bata victime bravo parce que ba uté poto ba beti malgré bitumbezala ki ba beti kabe ndeko vali pour pas afongola jeté alingi junior za kaka pa nende abenga katimangolo de olingi lokumunyo so ekoma yo tima kende za ka amsu suwa ba chono afongola ka te ye akanga je so ki mo elo lisolo mo eza kuna ka YouTube na yo na so peso exemple moko naza ni contre ni pour na lia na ndako mutuki na lia na ndako mutuki et puis na bango bi balé pour mutu moko lo bana ta moko ba pesa ta $10 na okatala na osala ka analyse et si ka mabeza li to ko simba et si ka malampa ezali to ko applaudir soki le longo to za YouTube yo za chaîne ngana na chaîne YouTube soki partenaire moko ayi et pas na a sollicité ngana ti biso to vu son excellence Joël Million a comme partenaire na biso ya BM télévision soka ya ti logo pa na yo pa no chaîne eza bolumbu parce que za na elamba te le côté on va kenga kangi yoje tu ezali choix ya partenaire to producteur mais 10 15 20 o mais choix na bango te ki pe ko lobate ah bande ko ebota elanga pe moninga kuna ngambo si on va tellement moninga pas zo ata msu aye ko atali sakayo ezamo entre guillemets place wana ezaka choix ya mission c'est choix ya producteur ba conseil belé pour mon ezo beta monsieur zo d'appel ba producteur ba sila mutu so comme ami sala za la mbongo na ya na mbongo ne belé à se produire à sali coproduction to benga na sali ngana sali coproduction na beti si conseil ngamo na sali coproduction là ba pesa ngambongo na récupérer mbongo na na ko bisa tamsu budget na ngamo ya 100 000 ebike ko bote na 200 000 ba producteur bazara soutenir la musique comme on la sous ba producteur ba sila mais au moins qui peut ko ça ba tout ba master tala ezaka boye mo ko beta stratégie boye le monde de choses à faire si qui master ko so la répéter on so ka téléphone o bengi ba ndolo manemba mo ko mutali bo mais na ndimite ke bazata na moi vie moko boye te ozaka na ko la ba ke muta fongola ka jeté ke ezo bisa bino ko mpanza musulo ko ba faible non ba ko pe ba bima ba voyager ba zo rappeler ba production ba se rappeler ba makasi mais ye moko lobby yango ke ya lobby yango mais ça leader en groupe wana te ngape na otanga leader te parce que leader déjà yango na lobby ya leader ya loba orchestre zé ya orchestre zé ya mutu mususu yeta musu va na se ba fantasme na orchestre zé ya mutu mususu orchestre na pe voyager makasi biso so to yebi ba beta pe ba concert pe play album pe bimi pe play premier volume deuxième volume pe yokani ceux qui bazaka na GT ndeni ba osala studio ba des premier volume de ba voyager ba keneti ba Moscou za de poto et Schengen na makambo a directeur en marketing ngala pe na so tala biso so to ba jouer so to ça analyse te pour que ça mo ndeni évoluer j'ai cette maison que ça pas cité ah oui et ça pour que ça mo kiete so ba tanga pamba que ça minene na mboko ba tanga pe bango ba prouva ba betra ba concert ba album pas kitoko omoni ba polémique zo linga zo na musique na biso et linga distraire ba mission na biso na place au fanda au composer nzembo moko yo fanda pesa ba welo rapport tam susu vie tala kuna ba fingi yo boy na boy et distraire yo tam so coller mélodie mo na nzembo mélodie elimo na mutu ko ba distraction alors pe na mopanzi ande ko fali po ba bazogangela ba view 10 millions bongo bato bazaka na ba milliards innocent kutu mwana mukie abeti bango na yo pe batika bango bagangela ba vie bongo bato basaka ba milliards de vie pour ani balobela kango te kaka bango bagangela kango bon musique kango pe lelo pe tozo beza pe bon à mon avis ça n'engage que moi eza ngona makampe na ba vie na ba boy et tel biso te betela biso nde musique pala ke bima biso to yoka yango bis o babenga konge style poso tozo ba makamba musique e beta même mata to mona ke lenge mobala inosbi abeti kaka nzembo générique moko lelo yebisanga na ndaku nini te ya bana mikie même ata bébé no Stéphano abina kango nazota mona neve na ngai to komi na victoire na ndoke ndiko sala lo mobe na victoire zala neve na nga to komi côté ba yembaka boss Eric neve na nga tikanga na liboko akangi maboko nde mo mbala na salaka atieni na mitwa bana alors Stéphane boss ndala voilà
elenga mobala to ba peke amise mo strate soki ndenge nini te bibiso soki na azaki na jeune talent a gagner na ba concours à Vodacom a marché le mati nyo sone soka lo kumuka ya mboka mais to ba teke le kwa ye bazo bete musique ebele ba aleki ba kulutu non akoko se comparer même pas na kulutu biso to permettre été attends ça ba vie ebele mais azaka ka leka saka ka mona otika la mona même la musique posa na chef d'œuvre té musique eza chef d'œuvre eza ba viewté eza succès de musique eza chef d'œuvre to yo nga no vers cassé jour na et pas chaingé to le libiso nyonso pe a son nom papa Lutumba chef d'œuvre ne le lycée biso point to li conseil est-ce papa Lutumba ça ba vie bébé musique art no yo leba ba chef d'œuvre leba ba groupe na mi balé ba mission ba mission nene na mboka na biso bazala ba chef d'œuvre ya li sécurité. Et si ba pouvoir ba CPD musana ba lona lo bata batiki musique bana mama ko sanga ka lipate ba ko sanga ka sika kimia ko lala ti. Ne faut pas comparer ba sala musala. Ce qu'on encourage au pèse dans trésor congolo au pèse pour la dédicace non pour communauté. Et conseil on peut de comme bali wana normalement le conseil on peut c'était tia ça ka ba live yemo ebelo ka loba normalement le conseil on peut. Et ata pour na kanda waza ka. Et kanda te ngana yebi mne azala famille nzala te wala ngana loba. Non, mutu moko peut-être lobi ka za famille nzala mais pour na moi kanda wana ya ndenge okoza pe na famille nzala te mais oza na posa peut-être ton olia shawarma wana to moni wana. On comprend. Conseil on peut pour na kanda o akangela famille. Muko bakena osenga ba déjeuner na zalanga te nene na mo la likamno lo bana te ayebi moni ne le kakala ba pimela ke soki déjeuner on nga zo ba soki na yebite en tout cas wana na mo conseil na piate asala nde musala na ye approuver biso a perception meilleur de lui album na bongo zo makala mingi les albums international asala no marketing mo ko te malelo voilà asala biso marketing et non ko le ko ba no le makala non mais le mouvement ba ke mo mbala tango zo ba ke ba limbiso donc din pas poser là din pas poser là to yona ba tubo za susto za sukuna to longwa kuna okoma mpanzi musala no musala pesa okoma ola ne makamona point kesi njoka soki ba limbisi atika pe ba print ne kuna to loba biso to nomona kisi njoka to na radio na mutu aya déposant tam suna ba bandal ba kiti so ba no bina na musique na kati conscience à mutu pe zo ka talité il faut mériter pardon nanga a sali petro ba omoni mutu a souffrant na musicien et tant orchestre bandara te tant orchestre ça dans les néants voilà des ba piliers orchestre oui parce que tant orchestre ça dans le lot ba taper sur chance te yo poko bima no orchestre ko comme musicien za lipa na nguba te e bele pe ba bimi ba tuni ka pesa ezo simba te mais ba tumusu ba bimi ba simba c'est que bozana maki musique na makila oh c'est que ba connaît pe la même yango monga la festa bango tous les deux leaders na jet set na victime ba mi bali po ba prouver biso ba capable bo bimi bo beti simi siko yeba ba kisi njoko ba séral ba mali boso mutu non azana pa na makambu makasite mais bo risque bo sala ma promotion bon dem nitsa to ba ne po kisi njoko azala pe na latino atika yango mutu pe ko fona pe konse ta baba ke mutu tanga zo bakza mbula moko na vie na ye bo moto pe zo kola lisusu zo akoko fona pe babite akoko ta musu nzembo moko ya kala la bane carrière ne sika voilà tala ne kisi njoko do bina banzembo na ba télévision azola lisa ba misu azokita mutu ko fona pa bi mutu pa buli trop te tsela sala c'est pas mauvais. Si on nous a où est le mal au Baroukot, on a tâté comme un problème. De ton zara, tu as l'issue de tout le monde, c'est les camo, le bossé, le bassigi. Non, tu évolues dans ça. Non, le monde émission dans mon gabi, ma musicien sur ma onde, on a pas les peut te remettre un peu karaté. So mission donc on est qu'à faire la émission. Attendez, Bengani Sarato, la Diego Milizo, on a la team. Pourquoi pas au tigre la bino? On était dans l'émission journaliste. Sur on s'allait analyse, analyse on t'en sale et comme là bas tout cas ma bé. Na moi non te la pêche simbudalika sou pas de trésor qu'on attend à comment faire et tout. Il y a un peu de débile ba analyse de mi pas au sala na on dira azo pencher à côté moko. Azo pèse sa position. Non. Or eza musala. Musala so ko sene to sala boto o monde na lobby na net. Na condamner koto, na commission koto. Bon. So
kanga ka côté moko zo kumisa ka côté moko on eza sous analyse te on comme que oyende ko lobela batu na yo bongo ah ouais na ko lobela ne batu na ngai funa ya bachela nga micro lobela batu so na lobela batu na neutre na simbi koto na condamné koto nene ozo comprendre bongo conseil nyoko oyebi Saratola mais o Saratola ne be copine là yena mobali na ye balongo la team Diego Milito conseil nyoko pesa c'est pour dire que Saratola muta baby si avenir ya Diego Milito Saratola baby si avenir ya Diego Milito na nini Diego mbula bana ko kitsa basi tenso ba ibana na Sara parce que on l'a tiré bateau côté eza bango te kababi tsoki azena la team te Diego ngaka zala Diego yemo ko tsa komaki lettre obiso to tangi to mba tindeli chef Chali écriture à Diego yemo Diego aza mineur aza de na bana akina mwasi mo ka l'écran na ba télévision aza de na bana vazo Sara so et puis abane pe na ninte abane ka na la team te awuti pe musika aza pe la maison mère oui ba place à tambo no so longo ka Sara muta longo lisi ka Sara muta longo lisi so pe muta moni ke moi c'est le quoi alongo so banga pe ke lenga limbondo ekende comme ça makusa ah akosa ni tamso ka bunela moi sina e ese nenga longo na elobi ke na team wote zuitro na biso nene ba mise baza ebele na babi asre kota kende ko simba o amekanzo to mo mobali amo mobali amekanzo to o kasi so esimite ba kope ebele bo kope no sur la musique ngana na vena mo ze mise mon ke simba ta comment changer dans les châteaux oh mais comment changer les châteaux so moni ke simite ba musique ba makambo se ebele bo kope organiser za ka musique on peut au 21e siècle oh faut zala pe mon ba partenaire pe faut bazala ozala osimano na banani so esimita lukelo muso asali mais bon là Sara sokoto wana te ke Sara ne mutalongo si mobile Diego aminerti ti azwa ki biki ne faire comme lettre à démissionner et pour la Sara to tu ko mona ngwa o mona beta mususu moi si mobile article mais moi ça longwe atika na libala lokwa basi babala na ko chaka makona repte c'est tout souriez moi balongo c'est que moi passer na problème ne bela avant que Sara ya pourquoi quoi qui c'est Sara na ba problème bongo bon Sara na za lokwa mbana longo na hérité ba sola soute asa vienne e ba osolo to sala ka musana na sagesse to tsana ba mayele na musana ba analyse to sala ka oyo Sara olongo sa mobile na musala oui est-ce mobile Sara za mineur non à moins que moi si balongo le temps super yemo c'est des ba pour dire qu'on a na commis lettre na ça montre que ça a des problèmes katina ye azana ba problème katina ye bon groupe ali bosso longwa ki e ba R Kelly tam super lingaka Kelly mais à résister ki moi muke sumutu mso ko sa bo fana kana ya lukela ko kalika moka muke pas raison tam so a profiter ya likama moi sine o biso to pesa ka bonne chance ayemba abimisa so album azape bon chanteur o biso so to yebi ayemba bisa so to pesa chance de simba mais so ki pe simbite ko za pe pasi pe mawa to me ba mise bele ba ko ya ba lokoti bana mibali balingi su classe te na Congo o mona mukia lingi suki liboso OK na bosa koto o mona kite OK na bosa koto na sima tango OK ko bosa koto na sima tiki classe place ozo kende kuna venir musique et simina luté il faut kemba o ko ka pasi wana o ko beta tam su 4 ans souffrance poto te lote poto pe rasuté ah 17h sur moi mbala anyamo la cause de nani anika ke dans temps OK na ke rep na bosara koto bana ba ko so mo piko le moko zo ko kate al et comme il professeur yo moko bomino orchestre so to sali boy mais to luke simba biso to pesa badno so ka chance pour biso to anzambe to ba ko simba te nzambe mettre univers na yebi ayebi ke Diego na kiana eko simba so te ko simba te biso to alika mbo batu to ko ya rep to ko soutenir ne to soutenir ka batu nyoso to zana so ba jeunesse privée ba te net ngala zana jeunesse privée te la jeunesse mutu nyoso ya mutu nyoso so ka to ko cheka maboko donc ça dérange pas mais ba traîner ko accuser Sara to la ke yem to akene ko bende liboko to longo na lettre wana Diego yemo muta koma kia et ça Sara batuti. Ok, tu comme nous quelques dédicaces au PSP de la fin non et puis te clôturer. Dans le monde de la fin non dans le monde de la fin nous solo tout ça la bien. So analyse ça au condamner tous les deux côtés. Qui aime bien châtie bien. Tu bien. Donc on dit ata mutu subolia ne so asali mabe tenga melaye et c'est ni. Le roi mutuka apesa nga so asali mabe na tenga melaye tena zalaka mupanzi non. Surtout ça l'analyse ba ile analyse tala likambe banebo esuka kiboy. Koto mutasali mabe koto mutasali malam c'est tout. Et
vraiment grave te mutu pas okufa la pas za na été comme biso ne futo sala makasa mission na biso ba propulser ba kende liboso pour honneur ya mboka na biso za congolais pour na drapeau ya mboka na yo soutenir musicien na yo so moni ba mission ba komo kende ba distraction mo ko sona sona fo bi misa bango na kati yo mona mboka biso ba mission biso ba sona sona ba manu di bango o papa na so tuko tika biso e so mona sona mission mo songolo pakala kuna ba Jacob de Vario o ba yemba o malala so mona ba sona na bato pese bato musalo sona bato kwani pe ba ko sona ba bato ko sona monsieur comme ba en mutazo selo be mission fingo so kota na famille na yo na bana na yo non c'est pas bien en tout cas to linga bato so mingi ba orchestre na so mbaliza ba orchestre na biso ba mission so bato mo la drapa mboka libanda merci bato surtout ba la libiso merci Angélique Kitima madame sénateur la maman de presse ngambani depuis ba kota ba state kuna merci à son excellence Joël Million qui casse paye né partenaire à Sikatere na ye pena to yene ya sika merci na merci maman Milinze mamote ma tous pena ya mbeto te ozo soit na pesio kasi tia logo na pesio son excellence Joël Million nene a payé compte na j'ai pas biso to kanga jeté biso kanga jeté biso ba jeté tout ya bato nyonso bakota to na pas diaboliser bato simateke vie wana yete te a te vie azarabi atozaka no mutu babenga mona yebi mais pas vie malobaka malamu pona nini ozo ta mo lipa mais biso ba te belé ba boma biso akoya place mo ba kutu na likamu mais yake komo bomo na cc to pesa ka nzambe lokumu so i cause za juste ozaka mabena bato te nzambe likolo abundela ba Maye Milinzemba amote mato suivi la mbeto le grand maître Jagger Maye le bibende papa Jike Baya et c'est biso bienvenue biso patron Moselou bakota ba France kuna esa biso bien en tout cas to suki pour na mabanga na ngwa so ebenete. OK, merci. Bien so fidèle ngunda voilà, fidèle ngunda patron Moselou to pese ba mbote belé. Voilà. OK, to comme na suka, merci beaucoup à la prochaine faut que ba sujet musu César to ko luka bien de ko business poto beka ko menga ko solo na moni poto luka mutu azaka naître aza ni pour ni contre poto solo la penza bien ti na carte est blessé pété parce que la mission so la o lobaka bo pété na lobaki bo comme le quoi comme les étouffement bon qui ko so pété na lobaka et après c'est quoi c'est ni so pété na lobaki bo na ko tuna motu na pété na lobaki bo so mona pété na mukoni atema liboso na aya ta moi ordonnance à 4 aspirine attends me commenter au moins les journalistes toujours avec exemple ya kala nga attends mingi exemple ba journaliste akala exemple ya kala journaliste azaki aya mutali ya respect mutali lombo te ouais on sa biso na musoza lilombo kene oto mama bangala so lilombo elaxini lolombo voilà soko tie lolombo liboso musalo ngata na ko sala lolombo epana soko ezaki na lobelo na ko lobelo mabe soko sali mabe na ko lobelo mabe na ko ya lolombo na ngana sima me na ko lobelo mabe popona ede yo OK de liboso soki ba ede yo to okene pe liboso te mutakoka la sa moyo azat atanga na mwana muke ya 10 ans ko pour conseiller là. OK, merci à la prochaine, bye bye.